Remercier mingi famille nyonso oyo ekutani par-ci par-là euh, oyo bacontribue de loin et de près moralement physiquement financièrement euh, spirituellement vraiment merci partout na remercier biso tosali matanga mama Monique awa en Afrique oyo basali na Europe oyo basali na Asie oyo basali na Amérique Muito obrigado, ele fez muito para nós. Muito obrigado, mamã Monique. Descanse em paz. Solo ndenge nayoka na kati ya famille do na banda koluka mbongo na age ya 17 ans ocomprend donc ti akufi na age oyo anakonda koluka mbongo seke azalaki mama social mposo azalaki motu mabe nde deja makambo se kata na kala. Toyeba ke tout est vanité ya mokili ezaka totambola na kobanga nzambe donc totambola na kobanga nzambe tozala bien na bato donc ntango amoniki nde alelami Luanda so tolobi ke place alelami koleka Luanda lokuta première eza Angola. Azalaki yaya moko ya boboto, ayaki yaya moko abanda koluka bandeko na ye kosangisa bato, esili koloba ke aza mama sociale, aza mpe mama sociale ya solo. Lobi mpe kozala ya ngai. Nzambe wana apesa famille oyo makasi. Ye nde consolateur. Akonsole mpe bana bisika bazali. En tout cas libota nyonso, bandeko nyonso, bakamaradi nyonso lolenge baleleli ye, Nzambe wana azwa lokumu. Elanga malili me moto awuti mosika ye aye kolelisa biso. Tosepeli mingi mpenza mpo na lelo mokolo ya suka mpe tomoni bandeko oyo azalaki na bamoniki nyonso tu bageste nyonso basali tosepeli na yango. Na vie faut toyebaka kotambola na vie faut toyeba kotambola parce que liwa ya mama ya tata mwasi ya mama leki ya grande sœur eteyi bato ebele alors mama oyo tellement azalaki bien na moto nyonso eh, makambo ne mpe eleki bien. Conseil eza ke donc il faut totambolaka be na mokili ya nkolo bolamu eleka ebele majnada donc bolamu eleka ebele donc de bons témoignages témoignage ya mutu yango nde esalaka mpo bato balanda na nsima. Topesi bino vraiment merci, tomoni bolingo yango bomemi yango partout nde biso bana Luanda tozalaka bana Angola toza bolingo wana vraiment bo manifeste yango ti libanda tomoni partout en tout cas esali biso bien. Nga sebeka nde toleli mama Monique na calme ba maître babundi te ni mabulu ni nini nasepeli fort mama na biso mpena tolia na ye fufu tokabola bino na basani nasala mpe basécurité awa na porte mpo na maître. Vraiment makambo tobandaki nango bien tosuki nango bien mère azalaki mère na biso kifiniko ya Luanda. Mingi bamona ye te mais bayokaka kaka partout 5 continents bayoka ma Monique ma Monique. Donc awa eza couloir, eza lokola château rouge ya Luanda. Donc oyo penza donc oyo ayebi ayebi donc to tozokabwana lelo tozokabwana vraiment lelo donc Sama bongo nasengi bango mla merci mpo baya kosoutenir mare biso tozalaka na mars mare akufaki tozalaki nde depuis longtemps bana matanga ebanda ti esili tozalaka awa mpo biso toza bana ya quartier tovanda na mama tovanda batin ebele mama alamba tolia tovanda na ema ensemble Deja tokomi awa na kati ya Marthe eh, nde bozomona na residence ya mama na biso auti kotika biso Dona Monica, mama sociale, mama aningisi monde entier. Toza deja awa na kati ya Marthe, ba bonsoir na bino, ba bonne night na bino. Bozala toujours branché na kati ya Angola Haute Maora. Biso soki toye seke makambo eza kitoko. Toyaka te place o o o polemique alobaki asalaki te. Biso toyaka place makambo ezokende bien. Eh, yango nde toyaka bomoni biso awa na kati ya residence ya mama na biso auti kotika biso eh, mama Monique eh, tozokota na kati parce que lelo eza mokolo bazotelemisa bato balobaki bato baya baya bamela balia mpo batelema parce que bamama malgré tokundaki mama Monique me bazali kaka toujours kolala awa na residence ya mama Monique Lelo ezali journee oyo baye kotelemisa ba mama yango bomoni Shusha Lumière akiti na equipe mobimba ya Angola Utuma Ora News pe Angola Utuma Ora TV na emission Koselidis tozolobela tokosala ba interview pona ba mama baloba par rapport ndenge nini euh, matanga ya mama Monique elela, elelami de partout pe ba remerciement ekozala parce que bato batuni mais Shusha Lumière Maman oyo ata balobi social mais ya leki na ba social parce que matanga elelami ti na Canada. Image eza na ingénieur bravo ako balancele bino bomona ti na Etats-Unis bazolela maman Monique. Yango omoni lelo babi lelo totelemisa mpo na ko preparer 40 jours ya mama tokoya wana. Merci bozala toujours branché na kati ya chaîne na biso Angola Outma Ora. Merci na ingénieur Bravo qui est derrière la caméra babi réalisateur ya mayele mayele na mayele soki esangani esalaka mayele kasi bozoba na bozoba soki esangani esalaka nini babi bozoba. Donc biso ba shusha lumière toza wana tozo konka malembe malembe ti tokokoma. Merci encore à ya Willy Mushedi Nkoda Mboka. Babi bato oyo basali ke matanga ya mama Monique eleka kitoko il faut tolobela. Merci également Adolphe Muteba Tshilamwina. Babi dollar elobaka na bakolo nango. Et pourquoi pas aussi ya Laurent Sokoko le pétrolier. Ya Laurent Sokoko le patron. Ya Laurent Sokoko de nous de nous de nous de nous. Ah Merci parce que yo poza parmi bato basalaki matanga maman Monique eleka kitoko na kati ya Luanda. Et je dis merci aussi également à Boss Malouche congolaise, le patron des patrons Malouche congolaise, Bijou Balobi 540 visas akenda kenda azonga zonga Boss Malouche congolaise, Shusha Lumière apesi yo ba mbote ebele. Grevi Futila Liyebo Le boss zola mbwa ekaukaka te plus jamais kauka. Jamais kauka Grevi Futila matita ya lilebo. Shusha Lumière alobi merci na famille mobimba parce que boza parmi bato bosali ke matanga eleka malamu. Bongo soki tozongi zongi le boss Didi Kinwani Ah, mosombi monene ya diamant jamais asila donc euh, merci aussi à toi parce que euh, matanga ya mama eleki kitoko tozo continuer kaka koremercier bino parce que tolobaki lelo eza nde journée oyo toyei kotelemisa bato motu na motu akende ndako na ye ntina 40 jours parce que makambo ya mama moniki ekendaki na mama moko bien Bakundi mama kitoko na drapeau ya Angola. Yango biso bato ya Angola tozo continuer kaka kosala toujours ba interview, tozosala mosala parce que mama Monique aza ya poto te, aza ya kati ya Angola. Aza mpenza ya kati ya Angola. Euh, merci également à le fondateur et le big boss Werrason, le roi de la forêt. Ba musiciens baye na bango mais Werrason andimi kopesa ba instruments mpe alali na matanga ma Monique na Congo Kinshasa. Président Werrason alalaki na matanga ma Monique apesi ba instruments na ye elobi nango orchestre ebeti na matanga ma Monique. Et je dis encore également merci aussi à Ibrator Mpiana. Ibrator Mpiana ye mpe azalaki na matanga ma Monique, merci à toi. Merci na bino nyonso. Tozo continuer na ndenge ya poto balobi tozalaki wana na ye moko mukwa bongo azalaki wana wazekwa mpe atikaki te lobeso mpe azalaki wana bagigi bengo babini basepeli parce que matanga ma Monique nangi nayebisa bino na je rappelle encore eza matanga ya pasi mais ezalaki esengo mpo asali mingi nayebisaki bino mpo ozwa komba mama sociale mpo ozwa komba mama sociale ezalaka na bagima ebele mpo ozwa kombo ya mama sociale coca-cola esengaka bagima ebele il faut ozala gentil oyeba kosolola ozala na mbongo oyo bayeba yo yango nde koma mama sociale merci ingénieur bravo tokota vraiment tozwa image ndenge eleka tokozonga na bainterview tokozwela bino bainterview ya bato ndenge nini ezoleka merci on est là tocontinue tozozwa vraiment tokoti a na kati ya monique merci beaucoup amérique nde makambo e babi yango oyo imprésent oyo donc ndenge eza wana tokozwa baaméricain bakoleka na interview na nga bakoloba donc c'est ça merci tolanda ndenge nini makambo ezoleka na kati. Bandeko baza oyo baaméricain na kati awa parce que baaméricain bango bazangaka te. Ma Monique avandi na baaméricain banda bane ebele vraiment. Bonne nuit. Yeah, bonne nuit mama. Lelo toye jour oyo babengaka kopanza matanga. Message nini okoki kopesa par rapport ndenge matanga elekaki? Ah, nga asepeli kaka nde toleli mama Monique na calme, bamaître babundi te, ni mabulu ni nini. Nasepeli fort. Mama na biso mpena tolia na ye fufu, tokabola mpe na basani, esala mpe basécurité awa na porte mpo na maître. Me nasepeli kaka nde toleli mama na biso. Opesi kombo te? Nga mpe na maître Chesco ya Chama Abadi. Chesco nyonso, sécurité kitoko côté wana. Moi je vous assure, elekaki bien. Papa na biso aya aloba, donc eza important mingi. Bonne nuit papa. Yeah, bonne nuit, je me présente là, Stella Omo, Stella Omo donc. Papa na biso Stella Omo, ozalaki de début jusqu'à la fin ya matanga ya mama na biso. Message nini okoki kopesa na bato oyo bazalaki na biso elongo, mpo lelo ezali mokolo ya suka oyo tozopanza bato? Vraiment, makambo tobandaki nango bien, tosuki nango bien. Mare azalaki mare na biso kifiniko ya Lwanda. Mingi bamona ye te, me bayokaka kaka partout, cinq continent bayoka ma Monique, ma Monique. Donc awa eza couloir, eza lokola château rouge ya Lwanda. Donc oyo mpenza, donc oyo ayebi ayebi. Donc tozokabwana lelo, tozokabwana vraiment lelo. Donc makambo nyonso eleki bien bien vraiment. Donc vraiment ya toyaka na 40 jours mpo aza mare na biso. Vraiment toza en famille quoi. Donc toza vraiment, donc makambo eleki bien vraiment. Donc courage, courage, courage. Merci beaucoup, merci. Là, c'était vraiment notre papa. Tozo continuer ka interview na biso. Bato baza na penda, tozo continuer ba interview na biso. Tozo continuer ba interview na biso, to meka pe kosolola na bandeko ndenge esalaka kaka. Bonne nuit papa. Bonne nuit mais. Kombo nani? Kombo fils Echelo. Fils Echelo, to ozalaki na biso du début à la fin ya matanga ya mama Monique. Message nini okopesa na bato oyo baassistaki de début à la fin? Si tu as un mot à dire, okoloba. Alors ouais, eza mabongo. Nasengi bango mla merci mpo baya kosoutenir mare. Biso tozalaka na mars, mare akufaki, tozalaki nde depuis longtemps. Banda matanga ebanda ti esili, tozalaka awa mpo biso toza bana ya quartier. Tovanda na mama, tovanda batin ebele, mama lamba tolia, tovanda na ensemble. Nasepeli mpena nde boya kosiste mama, esali biso mpena bien makasi. Merci beaucoup, merci. Boa noite. Patrick. Papa Patrick, ozalaki na biso du début à la fin. Omoni ndenge nini matanga ya mama eleki? Message nini okopesa na bato oyo bazalaki elongo na biso ya remerciement? Bon, mama azalaki mama sociale toujours. Matanga eza deuil national. Etake likone banini tozolela tozopartage mawa na famille ndenge ezala kaka comme d'habitude quoi. D'accord. Olobi nini message eza nini? Bon message eza kaka de ezocontinue de eza de national etake icone. Aza icone. Donc deuil national malgré séparation nde tokolongwa lelo mais deuil ezocontinue kaka parce que mama na biso aza icone ya mboka tozosolola yango malembe malembe ka nde nalobaki euh, tozocontinue toza na bamama na biso awa tokomeka mpe kosolola na bamama. Bonsoir mama. Bonsoir. Bozalaki na biso du début à la fin. Lelo ezali ndenge balobaka tozopanza matanga mpo tozela 40 jours. Message nini okopesa parce que totali matanga ndenge elalami na Congo, na Canada, na Poto, na Bruxelles. Okoloba liloba remerciement na bandeko ndenge nini? To remercie bato nyonso baparticipaki esika oyo, bato nyonso basalaki mosala esika oyo, parce que ma Monique ayaki mama sociale, ayaki mama bato nyonso. Précisement ngai aza mama ya sociale te, mais alaki mama na nga, mama ya baleki na nga. Mais to remercie mokili mobimba parce que moto nyonso suka ya vie na ye balakisaka ndenge aza na suka ya vie ya ma Monique. Balakisi ke azalaki mama moko malamu, mama moko oyo ayebaki koyamba bana balabala, bandumba, bapede, banani, bato normal na anormaux. En tout cas Nzambe akumisama, nyonso eleki malamu, yango kaka na koloba. Merci beaucoup. Wana ezalaki mama na biso. Nakɔta mwa bamama baloba mpo na poto. Namoni bamama mpenza balobaki ebele. Olimbisanga mpo na koti na kati ya bamama. Message nini okoki kopesa na ndenge matanga eleki? Parce que balobi awa tokobenga yango lisusu Monique te, mais tozobenga Château Rouge. Balobi lokola référence ya Château Rouge ezalaka na Paris, ndenge mpe awa eza lokola Château Rouge. Message nini okopesa na bato bakotala mpe libanda na ndenge matanga na biso eleki? Vraiment, message na nga na opesaka nano, na opesa bato nyonso baza libanda, totali partout na monde, Canada, Australie, États-Unis, baleli mama Monique. Eloko napesi nano, merci na bato nyonso. Biso bana Angola, biso bana oyo tokola na Angola, toleka na baangola, tobota, tosala vie na baangola. Vraiment, Nzambe apesa, Nzambe apambola bino. Topesi bino vraiment merci. Tomoni bolingo yango, bomemi yango partout. Nde biso bana Lwanda tozalaka, bana Angola toza bolingo wana, vraiment bomanifeste yango ti libanda, tomoni partout. En tout cas esali biso bien. Toleli vraiment mama Monique, mama sociale Coca-Cola. Motu nyonso ayebi mama, ezala baangolais, ezala bacongolais, na monde entier, sur place na Angola, toleli mama Monique. Vraiment topesaka bana mama Monique, Nzambe mpenza apesa bango longue vie, bonne santé, kimia, kimia mpenza ya Nzambe mpenza ebatela bana, mpo eza facile te. Eza neti bapère de baoba. Mama Monique azalaki lokola baoba na bana ebele. Bato ebele balekana awa, bavie ebonga, bamosusu mpe bavie ebonga na yango te, mais ebele balekana awa, makambo na bango ebonga. Vraiment topesi mpe bandeko na biso nyonso Angola merci. Bato ya Lwanda, tomona ye mpenza bolingo. Bato mosusu baotuna est ce que concert ebetami, mais ezalaki concert te. Vraiment Nzambe apambola bino. Tolingaka bino mingi, biso mpe toyebi ke bino mpe bolingaka biso. Vraiment merci. Maman. Maman Brigitte. Merci beaucoup, Maman Brigitte. Si un mot aussi de parler. Liloba eza te. Donc tozotambwisaka micro parce que eza remerciement. Bonne noite, ya ngai. Bonne noite. Te santé, ça va. Omoni bamama bomoko mpe baza na biso awa. Mwa message par rapport matanga ndenge eleki kitoko lelo, ezali ke tozotelemisa mutu nyonso azonga na ye. Liloba nini okoloba na ndenge makambo eleki bien? En tout cas, merci beaucoup. Ndenge eza awa, tolali su 2 jours mpo dona mokolo tokokaki kokende bongo te. Totika baproche na ye, biso nyonso baproche na ye tolalaki. Lelo nde na ntongo bomoni événement ndenge ezoleka, topanzani nde lelo. Vraiment, que son âme repose en paix. Ba, mwa liloba esalaka bien parce que lelo topanzani, tozozelaka 40 jours. Matanga mama eleki. Matanga mama vraiment peinard. En tout cas c'est bon, tosepeli, tobandai bien, tosukisi bien. Biso lokola toya bata kati ya mama, tolobaki ke non, faut tosukisa makambo oyo ntina suka. Yango moni makambo oyo tokómi nango mpenza ntina suka. En tout cas ça va. Chacha d'or mpena, vraiment meilleur journaliste quoi. En tout cas tosepeli makasi. Merci. Merci. Tozo continuer ba interview na biso tozo loba kaka par rapport ndenge elekaki bien toyeba mama na biso tolobisa mwa bamama parce que lelo eza mokolo ya suka euh, naleka na nsima. Bonne noite mama. Bonne noite. Bonne noite. Kombo mama? Nga mama Fanny Mbala. Mama Fanny Mbala, ozalaki du début à la fin, omoni mpe ndenge mama Monique na poto ba image. Message nini okopesa mpo lelo tozotelemisa bato matanga eleki ndenge? Vraiment message na ngai na opesa na peuple, na basi, na mibali, botala mama oyo ndenge azalaki. Mama Monique azalaki social, azalaki mwasi moko asangisaki bato, alingaka mutu nyonso tu, azalaka jalousie na mutu te, donc azalaki mwasi moko alingaki bato. Conseil na ngai na kopesa ba mama, bozala lokola ye. Tala ndenge baleli ye na poto, tala ndenge baleli ye na partout na monde entier. Donc mama Monique aza incone, aza incomparable, aza mwasi moko donc asali kombo na mboko parce que na bolamo na ye elekaki ebele pe yango egangi ti na dernier jour yango toza awa. Merci beaucoup. Merci, mec. Merci. Père son âme, père son âme. Je n'ai rien à dire. Merci beaucoup. Nous continuons notre interview. Excuse maman, tozwi yo vraiment ozolia. Lelo ezali journée oyo tozotelemisa bato mpo mpona koprépare 40 jours na biso. Message nini okopesa ndenge nini matanga ya mama eleki kitoko? Okoki koloba nini partout dans le monde bazolanda? Mama azalaki moko ya bato baleli ye, toleli ye mpona makambo na ye malamu. C'est une femme sociale, une femme bien, sait vivre avec les gens. C'est une femme, tous les jours on va toujours pleurer. Okay. Yeah. C'est une image qui nous a donné beaucoup de valeur en Angola. Si on est en Angola, il y avait une adresse Maman Monique. Okay. Donc ceux qui ne connaissent pas Maman Monique, donc yo koma epai moko te. Château Rouge. Ndenge wana. Soki yo okomi epai Monique te, donc yo oyaka nono Angola te, oyaki nde koleka. Ah, soki bayebi yo. Donc tu as une adresse, c'est Maman Monique. Merci beaucoup. Si à commenter, à compléter, tu peux dire. Te ayebani baza mpe na koyebana ti na, na film oyo asali ya tour asuka. Donc aza a mama champion, a mama sociale, mama malamu. Nzambe afongole porte mpe ntango biso mpe tokokóma na ta na biso tokutana ta kuna ensemble. Merci beaucoup, merci. Tozo continuer kaka kosala ba interview na biso. Tozo continuer. Discours papa. Tozo saka ba interview na biso. Bonsoir papa. Bonsoir. Oui, nayebi ke oyebaki mama Monique mpo komona présence no seke ozalaki vraiment mutu na ye. Toyiki koloba matanga ya mama awa parce que lelo tozotelemisa bato mpona kopréparer 40 jours. Lelo eza journée ya suka. Liloba nini okoki kopesa par rapport ya matanga mama ndenge eleki malamu? Alors mpenza oyo ngai nakoki koloba, dans la vie il faut ozalaka bien na bato. Alors tomoni matanga mama ya biso nde eleki, grande sœur, grande mère, eleki mpenza kitoko, et puis eleki na kimia. Vraiment tout le monde mpenza baza content et puis d'accord no eleki. Bayaki mama moko azalaki social, abanda kosengisa tout le monde, ayeba nosengisa tout le monde. Donc conseil napesaka bato ke ezalaka bien na mokili e baovivre et puis oumela longtemps. Merci beaucoup papa. Ce que j'ai retenu chez papa Bito Salara Malam na mokili, mais il a commenté message ya koloba parce que le ezali dernier jour na biso pour na matanga ya maman Monique tozo zelaka programme ya 40 jours. Message eza nini parce que comment na matanga ya maman ndenge elelami na Congo Kinshasa, na Bruxelles, na Canada, na États-Unis, okoki koloba ni surtout bana Angola. Donc conseil eza conseil, conseil eza ke donc il faut totambolaka bien na mokili ya nkolo. Bolamu eleka ebele majinada. Donc bolamu eleka ebele, donc de bons témoignages. Témoignage ya mutu yango nde esalaka mpo bato balanda na nsima. Donc eloko mosusu ya koloba eza te. Toza kaka na ba témoignage ya bien na vie. Donc c'est ça. Merci beaucoup, merci. Tozotambusa pena micro na biso. C'est eza normal ya kotambusa micro, on est là. Bonsoir papa. Bonsoir. Le nom c'est Président Doudou. Président Plus euh, liloba suka no eza nini parce que lelo tozokabwana moto ya moto azonga na ndako na ye tozela kaka programme ya 40 jours par rapport ya matanga ya mama ndenge eleki namonaki ozalaki du début à la fin okoki koremercier bato to kopesa message nini message eza kaka moko na vie fo toyebaka kotambola na vie fo toyeba kotambola parce que liwa ya mama ya tata mwasi ya mama leki ya grande sœur eteyi bato ebele alors mama oyo tellement azalaki bien na moto nyonso eh, makambo ne mpe eleki bien preuve ane ke mokolo bakundi ye mindele bato basimbi cercueil noir moko asimba cercueil te donc aza na mapamboli moko na parlons plus parce que avandaki bien na bato alors euh, eteya biso bato totikali parce que liwa ya, ya grande sœur elelami partout partout oyo ekuti bato bato basali matanga pourquoi parce que azalaki bien preuve aneke ba petite sœur tovanda na bango awa ya Canada olie basala matanga jeudi mokolo bakundaki sœur me bango babombi yango bango basalaki ya bango lobi samedi na, na Canada donc il ça montre que sœur azalaki bien na motu nyonso mama azalaki bien na motu nyonso en tout cas mingi akoloba eza te biso bato totikali toteyama lolendo eza na ntina te vanité de vanité oyo azalaki mwasi ya sango mais elambaka ya griffe kaka oyo alataki te ya lolendo azalaki bien na motu nyonso ayambaki motu nyonso donc lolenge na ye ondima te aza chrétien catholique donc ba chrétien mingi oyo bakendaka ba église de réveil peut-être mingi mpe baza na comportement ya sero te en tout cas eteyi biso donc mingi ya koloba eza te lokola tobandaki de depuis tokoma nango mpe na suka tosukisa yango en beauté tozela ti mokolo ya 40 jours donc contribution na ngai yango wana Merci beaucoup. Euh, tozo continuer na yobaki déjà na ebandeli. Euh, tokomi presque à la fin, hein. tokomi na biso na suka. Et torvi na biso ezokende malembe malembe. Etikali tozwa quelques membres ya famille euh, parce que membre ya famille nde baomeka mpe kosolola. Toke kuna bamama baza bamama baloba na bamama baloba bamama basengi baloba Ba mama baloba vraiment c'est vraiment important botali matanga ndenge nini bakundi ndeko na yo partout na monde entier message yo eza nini parce que lelo ezali journée ya suka tozokabwana mpo na koprépare 40 jours ya nzambe mpenza avandisa molimo ne na kimia esengo bolingo oyo bato nyonso basali na monde entier nzambe apambola bango Toyeba kaka kolingana mabe ezala te bolamu ezala nde liboso. Bolamu nde egangi bolamu nde yango ebengi bato nyonso. Donc biso baya toza bana oyo tobanda kindumba awa seki 2001. Donc bamimi ke biso nyonso ba Blandine bato ebele na oyo baza na bapoto. Donc tobandaki mpenza soki ozangi place ya kolala okolala. Soki mpe ozwi jenda na place te kaka na boîte oyo ozomona na nsima na ngai awa. Yango nde makambo yango to remercier moto nyonso azalaki ya nzambe apambola apesa mpe libota lisusu kimia bakontinue oyo bango bazalaki kosala kokontinue bakontinue yango donc nzambe mpe amatanga eleki bien tole kobina esengo donc bolamu ne egangi mpenza amne mpenza nzambe avandisa yango na kimia donc azalaki mama ayebaki kozwa mabe ya bana na mpasi ya bana nyonso abombi nyonso azalaki na yango azalaki bongo mpenza Malgre tout azalaki mpe moto ya bajenda lokola biso, ye anaki kolia mitu, biso mpe tozolia mitu na ye lisu makasi. Donc ezalaki mpenza bongo. Donc mama moko gentil. Merci beaucoup, yeah. Maman Mege. Nous allons continuer à interview na biso. Euh, bonne nuit, maman. Oui, bonne nuit. Saoudi. Oui, t'as tout de bien. Ya message moko opesa parce que lelo tozokabwana liloba eza nini ya remerciement na bandeko nyonso nde baleli mama. En tout cas vraiment tosengi bato ba merci ya trop na matanga ya Dona. Donc talaka biso baleki na ye. Donc toleli mpenza Dona. Toleli ye bato ebele baleli ye bauti mosika banini. Donc tosengi bango ba merci ya mingi. Yeah. Ba merci ya mingi. Ba merci ya mingi. Ah. Merci beaucoup, euh, ba merci ya trop. Euh, tozo continuer. Euh, bonne nuit maman. Si bonne nuit. Mama Aisha. Mama Aisha. Si. Mama Aisha, euh, message nini parce que lelo tozokabwana yango naye kosala bainterview liloba nini okoloba mpo na matanga mama nde eleki te matanga eleki kitoko accueil eleki bien yango nazalaki te nazalaki na voyage mais nasu premier jour na ngai na ye fole kaka naya aza mama yaya moko tozalaki ne très bien basouvenir eza ya bien quand même ezali te ke Ntango moto aya na bomoi, bozala na ye ntina suka. Il faut toparticipe na mawa, tokabwana mpo tozalaki na ye na esengo, na ntango ya mpasi mpe faut tozala kaka esika moko. Yango toye kopartage pour la dernière fois, tokabwana na famille. Yango wana toye. Merci beaucoup, Maman Isha. Merci. Tozokende vers la fin. Tozwa bamama baloba ya suka parce que c'est déjà la fin. Bolimbisi, navanda mpona osala interview. Bonne noite, mama. Bonne noite. Kombo nani, mama na biso? Kombo nanga Maria Marie-Louise Mayamba. Mama biso Mayamba, lelo ezali moko ya Monica. Ok, lelo ezali mokolo na biso ya suka, tozopanzana mpona koprépare 40 jours. Message nini, mama, na ndenge otali ndenge baleli mama Monike, okoki koloba nini na bato bakolanda yo? Napesi merci na oyo nyonso tu basali. Bandeko, tozongisi matondi mpenza mingi epa bandeko, mpo Bible elobi na biso: bolela na bango bazali kolela, bosepela na bango bazali kosepela. Yango tokumisi Nzambe, mpo moto atiki ndako na ye mpona koya kolelisa biso, ezali blague te, mais ezali na elanga malili. Me moto awuti mosika, ye aye kolelisa biso, tosepeli mingi mpenza mpo na lelo mokolo ya suka mpe tomoni bandeko oyo azalaki na bamoniki nyonso tu, bageste nyonso basali, tosepeli na yango. Eza mpenza bolingo monene, eza mpe histoire mama Monika atikeli biso. Nde kaka Biblia elobi na biso ete toyambaka bapaya, tosungaka bango, tokabaka mpe. Yango ezali mpenza ndakisa ya mama Moniki. Tomoni awa eza bone na biso bato totikali mpe toyebi te soki tokoka mpe kosalaka bongo, mpo Biblia elobi yango mpe: toyambaka bapaya, tokabaka, tokabaka ata babola, topesaka bango biloko. Topesi merci mpenza na oyo bosali, ndenge boye kolelisa biso. Nzambe azwa lokumu. Merci, papa. Merci beaucoup. Tozozwa. Bonne noite, mama. Bonne noite. Kombo ya mama nani? Mama Elise. Mama Elise, nayebi ke ozalaki na biso, omoni mpe na baimage ndenge nini mama Monique alelami vraiment na kati ya Bruxelles, Angola, Congo Kinshasa, États-Unis, Canada, baleli mpenza mama makasi. Liloba suki ezali mpo lelo tozokabwana mpo tozelaka 40 jours. Ya liboso, natondi Nzambe mpo mutu nyonso ayaka na mokili mpo azala kaka sekoseko te. Liwa eza kaka maladi te, ate ezala accident, eza kaka liwa. Me esali biso mpasi mingi. Me aza yaya na ngai ya mwasi, azalaki yaya moko ya boboto, ayaki yaya moko abanda koluka bandeko na ye, kosangisa bato. Esili koloba ke aza mama sociale, aza mpe mama sociale ya solo. Oya mponaki mutu moko te, ezala bato ya maboma, ezala bato ya normal, abandaki kozwa. Azalaki boboto na biso bandeko na bato ya libanda. Azalaki na membre ya famille, na kota mama. Merci beaucoup, mama. Merci. Toye lisusu mpe mama. Remerciement, mot de remerciement na bato nyonso balelisi famille. Omoni baleli mama, ezali lelo tozokabwana mpona kozelaka 40. Liloba ekoki kozanga te. Eza mpasi mingi na motema. Lolenge petite sœur na ye awuti koloba, moto akoki kokufa kaka na maladi te, ata na accident. Tokumisi Nzambe mpo ekoki ta na ye, eza nzela biso nyonso. Lelo wagon na ye ekoki, akiti, lobi mpe kozala ya ngai. Nzambe wana apesa famille oyo makasi. Ye nde consolateur, akonsole mpe bana bisika bazali. En tout cas, libota nyonso, bandeko nyonso, bakamaradi nyonso, lolenge baleleli ye, Nzambe wana azwa lokumu. Wana azalaki Coca-Cola, gaz esilaka te. Yango wana topesi Nzambe merci, eleki nyonso na kimia. Yeah, merci beaucoup, maman. Tu continues. Là, c'était vraiment famille à maman. Ndenge tozoloba kaka ke kotelemisa bato mpona kozela 40 jours. Bonne noite. Bonne noite, Choucha. Santé bien. Namonaki du début à la fin, yo oza petit ya ma Monique, olandi vraiment ba interview Congo Kinshasa, euh, Bruxelles, États-Unis, Canada nde baleli mama. Message nini okoki kopesa bato mpo bato balobi euh, liwa ya mama Monique eza kaka liwa e enseigner biso, elakisi biso il faut tokabaka, toyambaka, tozala na motema boboto. Yo okoki koloba nini? En fait, mpo na nga vraiment conseil eza kaka nde tovivre na sa mokili boye ya Nzambe. Premièrement nanu il faut toyeba kosoigne, kosolola. Mokili eza ya Nzambe, mokili eza ya biso te. Tokosama ye mingi na mokili, mais mokili eza ya Nzambe. En plus tout est vanité. Ta Dona Monica asala makambo tout, azala ye mare moko ya tchatcho, makambo nyonso sheyu na minute oyo atiki nyonso, akata na eloko te, ni mutuka ni ndako, mpo toyeba ke tout est vanité. Ya mokili eza kaka totambola na kobanga Nzambe. Donc totambola na kobanga Nzambe, tozala bien na bato. Donc ntango mama Monique nde alelami Luanda, so tolobi ke place alelami koleka Luanda lokuta, première eza Angola. Donc Luanda mpenza toleli dona na bafaçon tout, toleli ye mpenza. Deuxièmement eza Paris Belgique, Kin. Donc Luanda fin yo mo oyebi nde eleki. Oh bangolais baotuna esi mama ekeye, esi mama ekeye eframosa. Donc azalaki star, biso toyebi azalaki star. Donc abouge mpe azobouge kaka mpona esili te. Mais tolinga tocontinue na yo mpenza ntango otalaki présence ya Werrason par rapport ndenge mama azalaki ya bamusicien, komona Werrason aye kolala na matanga mama esalaki yo ndenge? Esalaki nga plaisir ya trop. Abuki oyo alonaki, mpo il faut kosoignaka. To balobaka eloko eleki nkombo eza te, kosala nkombo eza bien. Donc soki yo wana nkombo te, donc maa trop nkombo nde, nkombo nde makambo. Donc namoni kasala nkombo bakofi tu bayaki baheritier Watanabe, donc bawera bato nyonso tu baconfirme ke don azala na bango. Sikoyo soki wana nkombo na yo, makambo nyonso eleka bien. Nkombo eza bien, nkombo na ye gangi wewe. Merci beaucoup. Tozo continuer, merci. Omonaki vraiment ndenge nini mama na biso alelami. Liloba no ekoki kozala nini kotala mutu lokola mama Monique alelama partout, bato nyonso bazolobaka azalaki mutu malamu, ekoki koteya bato nini na ndenge yo omoneli? En tout cas faut teya bato ebele na vie, faut otambola bien mpo biso tokokufa. Ma Monique en tout cas aza mama moko ayaki motema malamu, aza baoba na mboka oyo biso toyeba mwaka na mboka oyo toyebi. Ma Monique nde abandaki na Kasai, atiaki awa na Marte. Aza mama moko asunga bato nyonso. En tout cas bato mayele oyo batikali, orgueil eza na ntina moko te. Bato nasepeli ya trop. Merci na yo mpe ndenge obandaki na biso ntina basele. En tout cas nasepeli na makasi. Nzambe apambola yo, bolingo nde yango wana. Merci. Bonne nuit. Kombo nani? Kombo nanga Pichu Lakoda. Pichu? Lakoda. Pichu Lakoda, ozalaki na biso kolandi ba image ndenge mama alelami par-ci par-là, bomoni ndenge nini baleli mama, surtout Angola ndenge eleli mama. Lelo tozokabwana mpona kozela 40 jours. Message nini okoki kopesa na bandeko nini na ndenge mama alelami? Okoki koloba nini na remerciement oyo okopesa? Bon, mpo na ngai nasengi merci na bandeko nyonso oyo balandaki famille, mpo Dona Monique aza moto oyo asali histoire na kati ya mboka oyo na Angola, na kati ya Luanda. Ntango makambo babare ebandi, makambo babare bata mangala ebandi na mboka oyo, badona baza bato oyo babandaki idéologie wana. Ngai nayebeli abandaka idéologie ndenge ngai nayebi. Ntango ngai naye Angola sika, nakutani na Kasenda, na Kasenda ti na ndenge tovoyage voyage, toye kokuta soki ekoma awa na Monique, na Monique awa na Marte. Donc ti na mokolo ya lelo, na ndenge bakenda poto, azali ngai nazali pire misa judoka, nazalaka na ye. Donc ye azalaki sœur na ngai, donc sœur na ngai mpenza mpe mama na biso. Donc c'est ça, azalaki kosenga mpe baconseil. Soki likambo ezali, topesa conseil, tobandaki kopesa. Azalaki sœur mpe azalaki kozala na biso bien quoi. Bamisi ebele mpe na nsima na biso bayebi ye, na nsima na biso, biso mpe toyebi ye na nsima na ye. Donc c'est ça. Donc vraiment eleki bien nyonso, ndenge eleki bien, Nzambe akumbama kaka mpo ndenge ya mama sociale ezalaki kaka na bato ya balabala te, mais ezalaki ntina libota. Bien sûr, bien sûr, ko mama sociale bani, parce que do na soki nayebi bien na masolo ndenge nayoka na kati ya famille, do na banda koluka mbongo na age ya 17 ans. Ocomprend? Donc ti akufi na age oyo akunda koluka mbongo c'est que azalaki mama sociale mposo azalaki motu mabe nde déjà makambo ese kata na kala comprendre donc ti ase développa na masolo na ye babar ti akoma na serimo akomokee mpe chine banini kosala bacommerce mosusu banini donc ça va elekaki bien. Siko message na kopesa na bato bazolanda nga na yo na oyo olobi eza comme témoignage mobimba eza ke eza na bato mosusu baa na mbongo balingaka libanda me bafamille ezosouffrir yo koloba nini na bango na témoignage oyo eleki mpo na bango? Bon, omoni motu nyonso ndenge tosengaka conseil mpe ndenge topesanaka baconseil mpo na ngai mpe na bato baza conseil na bato mosusu, tolinganaka mingi, comprendre, tolinganaka mingi. Omoni kolingana mingi nde esalaka motu, comprendre. Soki yo motu bato bazokima yo eza mabe, mais ntango bato baza koapproche yo, linga mpe oyambaka bato wana bien, comprendre. Donc ndenge yo kobanda koyamba bato wana bien, ndenge mpe yo mpe banda oyamba yo place mosusu mpe malamu. Ah, donc c'est ça. Donc nazalaki mama sociale ntina mokolo ya lelo. Omoni ke na lelo mokolo ya suki, omoni bamama bazali ya ebele mpo balingaki ye, ye mpe alingaki bango. Po soki alingaki bango te obe balingaki te nde na mito mpe balingaki baya te, ocomprendre. Mais lokola baye bakomisi likambo yango ntina suka, donc seke azali moto oyo andimamaki na mitema bato. Donc c'est ça. Donc topesi kaka conseil na bato oyo oyo bayebi ke akokaka kovanda na société te, eza mawa mpo na ye. Mais soki omoni kovanda na société, sala effort ovanda na société mpo mokolo suka na yo moto aya kotandela ntongo na ye, tansu mpona kovandisa mpe famille na yo, tansu mpona kovandisa bana na yo. Donc c'est ça. Merci beaucoup papa. Ndenge nalobaki na début que lelo ezali mokolo ya suka oyo bakotelemisa bato mutu ya mutu na ndako ne mpo tozwa juste tomarke rencontre mpona le 40 jours ya mama na biso. Toremercie bino nyonso. Toza vraiment na noko judoka oyo aza moko ya baleki ya mama Monique. Message nini ya koloba ya remerciement mpona kotala ndenge nini matanga ezalaki du début à la fin, mpo lelo eza mokolo ya suka? Mwa liloba na bato nyonso oyo baleli mama de partout. Bonne nuit papa. Bonne nuit, Choucha Lumière. Boni santé? Non, ça va, ça semble aller par grâce de Dieu. Message nini okopesa mpo lelo tokabwani, lelo mokolo ya suka, mutu na mutu na ndako na ye? Okoloba nini na bandeko nyonso bazalaki elongo na yo du début à la fin? Vraiment, eloko na koremercier mingi famille nyonso oyo ekutani par-ci par-là, oyo bacontribue de loin et de près, moralement, physiquement, financièrement, vraiment spirituellement. Vraiment merci partout. Na remercier biso tosali matanga mama Monique awa na Afrique, oyo basali na Europe, oyo basali na Asie, oyo basali na Amérique et mpe na Canada. Merci beaucoup. Nzambe apambola. Eloko tokozongisela bino eza kaka ya motu, ezaka merci. Mama Monique alelami par-ci par-là partout po azali moto ya bato mpe bolamu elekaki ebele. Motu azangi mabe te na mokili, jamais. Moto oyo azalaka na positivité, positivité, négativité mpe ezalaka, mais bolingo oyo olakisi surtout à partir ya awa ya Angola, corps eza te mais elelami lokola corps ya Moniki. Mais effectivement, na ndenge ezalaki, nzoto na ye eza awa parce que vie na ye mobimba epasse awa. Akendaki Belgique kozwaka traitement, mais esali ke l'homme propose, Dieu dispose. Que son nom repose en paix. Merci beaucoup na bato nyonso tout, baboss, comment dire, baboss, bainutile oyo bacontribue par-ci par-là. Merci beaucoup. Mpo moto mpe akomboli to mpe apesi million azaka utile. Donc tout le monde a contribué na liwa ya mama Moniki. Nzambe apambola bino et surtout presse Shusha otika mwana na yo oya kolala awa. Bravo Angola uti maona. En tout cas merci beaucoup tous les presses, la presse ya Angola, ya Paris, ya Kinshasa, ya monde entier oyo bosali mpona mama Monique. En tout cas, félicitations. Et grâce à vous, nde information epesami epasse oyo elobami ya solo na lokuta ezalaka ya bongo e place star akufaka président avoyaka bongo eza kaka le journal page yango eleka yango lobi ale chikisa. Merci beaucoup. Wana ezalaki maloba ya papa, donc a remercier bino, merci. Merci beaucoup bandeko na ngai, merci na bino de partout. Kande nalobaki na bino, tobandaki bien, tosukisi bien. Donc matanga ya mama Monique elelami partout. To remercier bino encore de plus, mais je dis merci à Boss Malou, Malouche congolaise, et pourquoi pas merci beaucoup na Alain Visor, Alain Visor. Merci na bamama Nganda, namoni wana TMBC, merci Milinga Kimbangu, namoni mama Nono, namoni bamama Nganda ebele. Merci aussi à Paulo dos Santos les guerriers, bolamu na ye polaka te, merci à toi. Merci Serge Tata Kibokolo, merci à Paulo Tudilu, merci à GG Lwema, merci na bino nyonso bana ville, surtout ville, hein. Merci na Melia Mwanda, donc mama, babi mama présidente ya baspiritas, Amelia Mwanda, et pourquoi pas yaya na ye Elena Mwanda. Nalingaka bino mingi, nalingaka bino. Tozalaki na matanga mama, lelo bapanzi bato, lelo ezali journée ya suka, jour oyo ekosengake naya awa mpo nalobela bino mpo na 40 jours nakoya. Boyebake 40 jours ya mama Monique ekosalama na famille na bana mama Monique bakozala awa, nakoannonce bino jour. Et je dis encore merci na bato tout, babosi tout, bapatron tout, toza ensemble, merci. Obrigado, minha mãe. Muito obrigado. Ele fez muito para nós. Muito obrigado, mamã Monique. Descanse em paz. Muito obrigado, mama Abi, descanse em paz. Toza ensemble, tolobi mama pema na kimia. Kozala mama sociale eza kaka te olia opesi te. Balobi mama wana ateyi biso, ndenge ateyi biso, bolamu na ye eleki mingi. Mabe eza, me bolamu eleki mingi. Ayambi bato, alesi bato, alingaki bato. Yango nde tolengi bosala bino bamama sociale ya lelo, bolanda mpe ka exemple ya mama Monique. Yo mpo olingi balelo, balelo lokola mama Monique, salaka ngo mama Monique ando osala biso.